Soki actualité esili ye aluki oyo akebimisa sapato atie na osali komedi mingi na mboka na biso, osekisaki biso mingi. Balinga kosiya na actualité nasala nini? Ale akebimisa ke filme batrophée mpo bato na ye bayaloba actualité esili. Ken Mpiana, tu dois commencer d'abord par kozwa charge ya ya na yo ya liboma wana ndako. Soki bovandi mabumu na bino esali bino mpasi neti yo moto ya likasu libumu monene esali yo mpasi obi te mpo nake kodegage yango, nake kodegage yango na makambo ya Ferre, c'est pas normal. Première année bafuti yo te, deuxième, troisième bafuti yo te, ovandi kaka wana. Tantine soki ya ba Kardashian nde babengaki ye wana. Autotune elie ye elie ye amoni ah, autotune elie nga sikoyo nakokende wapi na suki nzambe na ngai bino actualité esili bino. Global TV depuis Moscou, yo yebi kaka mboka Kim Jong azala. Abonnez-vous massivement na site kitoko Global TV. Bonjour fidèle ami téléspectateur ya Moscou Télévision. Napesi bino mbote mingi bandeko nyonso ba Gaulois ba Gauloises partout dans le monde esika nyonso bozali. Nasepeli lisusu kokutana na bino mokolo ya lelo mpo tosolola toujours ndenge tosololaka toujours par rapport ya par rapport ndenge tolobaki toujours tokotika temps te bien que calme mais lisu likolo ya lisu. Je profite de l'occasion mpona kopesa mbote na Trésor kuna na Moscou eh, ndenge azali kaka toujours tozo développer masolo ndenge ezokende. Vraiment lelo nakozala un peu bref, tokoloba mpena mingi te, juste nakotiaka ba point sur quelques makambo oyo ezosala bien te eh, na miziki na biso ya Congo. Donc lelo ndenge nalobaki il faut tout rappeler bato que Ferre Gola ce n'est pas n'importe qui. Ferre Gola c'est un grand artiste musicien oyo asali ya minene na kati ya, ya miziki na biso ya Congo. Si je peux rappeler au moins na ba détracteurs oyo bazosala mpo ba étouffer art ya musicien ya monene ya mboka na biso. Ferre Gola c'est un grand chanteur. Non seulement c'est un grand chanteur et puis il a eu à former plusieurs musiciens. Na ba orchestre ebele bozomona ya mboka mpe baotuta tolo. Ce sont des musiciens de Ferre Gola. Si je peux citer na maison mère, banani bakangaki wana. So oke bomoni Bercy, omoni Nicodème, omoni Jenny Répondeur. Ce sont des musiciens de Ferre Gola. So boyebi Nicodème lelo aza roi un peu pilier ya maison mère, ye moto aosimba maison mère. Aza musicien Ferre Gola était formé par Ferre Gola, boyebaka esika mosusu te. Ba Jenny Répondeur wana. Ba Bercy bayaki wana. Ata Goldberg, animateur na bino Goldberg, auta pas Ferre Gola. Donc vous comprenez que Ferre Gola ce n'est pas quelqu'un ya kosakana na ye. Toza ba leader mosusu bakoma ba leader ba Chikicho Makinu ata oyo ayebi oyemba te ayaka kutu lokwa nani rappeur oyo babengaki soki nani Pasha. Pasha ayaka lokola rappeur mais Ferre Gola apesa ye makambo akoma mpe chanteur lelo akoma leader na coin na ye. Mais ba misusu oyo bokumisaka wana boyebisa biso ata musicien moko oyo boyebi ya Fally lelo mpe bato bayebi aleki mpe na nzela bayebi aza te. Donc Mbuta Likasu, Ken Mpiana faut bosala très attention na bapopo boyaka koleka na batelevizio mpona koloba mpona Ferre Gola amoninga na bino te. So toyebi totala mpena na ndenge idéologie bino bakutu bato mo ya koloba makambo ya Ferre te parce que amoninga na bino te na bino na leader na bino oyo atindaka bino boya koloba makambo ya Ferre Gola di. So bovandi mabumu na bino esali bino mpasi neti yo moto ya likasu libumu monene esali yo mpasi obi te mpo nake kodegage yango, nake kodegage yango na makambo ya Ferre, c'est pas normal. Ken Mpiana, tu dois commencer d'abord par kozwa charge ya ya na yo ya liboma wana ndako. Il faut ozala en charge na ye, mema ye na batelema, soki mpe na banini kuna batraite ye. Ke oyaka koloba makambo ya Ferre, okomisi Ferre lokwa masa na yo. Donc okomisi okoloba makambo, oloba kaka mpo batala yo. Donc omoni Ferre mpena oyo mpena nini kitsakatsaka na yo, ovandi oka tsakatsakatsakatsaka, osakana na komwa Ferre. Natie yo mise en garde, soki oyoyoka te na komwa Ferre, na okende mosika. Ken Mpiana wana très sale, tie d'abord très sale. Nayebi te soki osokolaka, mpo omonanaka kaka saleté, mbungi, bamafuta na kini eza te. Moto ya likasu, nazalaki kopesa respect parce que osali comédie mingi na mboka na biso, osekisaki biso mingi. Mais olo continue mosala no ya kosekisa, yo okota mambo ya journalisme, soki mpe ya baanalyste. En tout cas, tu me déçois. Moi, je te conseillerais, parce que ti lelo, ata baémission soki osala, ngai namonaka kaka osala maboke, mpo maboke ezalaka réel te, ezalaka kaka bamakambo kaka ozocréer mpo osekisa bato. Yango wana osalaka. Mais nakoka vouloir yo mingi te parce que oza ve na biso, mais faut voir makambo oyo kokosala. Kolandaka biso baKen Mpiana te. Ferre Gola, c'est pas n'importe qui. Deuxième sujet na bayi na kolobela mambo ya Ruth Nzele. Ruth Nzele, yo bayebaka yo te. Ha yo Ruth Nzele, moto ayebi yo kutu na Kongo aza te. Oye epa Ferre Gola, bayambi yo, eya bayambi yo, bakonzaka to bazalaki wana, babesi bazalaki wana, bamwana Kongo bazalaki wana, bapesi yo chance. Balobi no mwana mwasi, bapesi chance. Et puis, si je ne m'abuse, il y a un certain moment, Ferre Gola atiaki yo chef d'orchestre. Mais du coup, yo moko soki okimeni, parce que en réalité, faut qu'on se le dise, Ruth Nzele, yo oza na bacri te, yo ocréaka te. Tu peux avoir une belle voix, certes, mais wana bacri te. Or biso na jet set, il faut kotravailler. Yo sikoyo ozoya na baproposition ya bacri te, basala nini? Bapesi yo kutu poste etant que mama, okoki kogérer bana te, balongoli yo. Maintenant, tu viens passer à la télé pour dire que non, nasali 7 ans, bafutaka nga te. Mama, première année bafuti yo te, deuxième, troisième bafuti yo te, ovandi kaka wana. Est-ce c'est normal? Et puis lelo yo soki ozofutela ndako, otambola na mutuka, ozwa charge ya mwana oyo basentaka wana na makambo nyonso ozosala, barelation nyonso oza nango. Yo kasi soki oza kobeta miziki ya yo moko, bato balinga bayeba o? Est ce que bato balinga bayeba o? Il faut ozala quand même reconnaissant. Soki eza na badétracteur nde batindi bino, mpo bino bozala na bino manipulable, bakopesa yo mosusu kaka mwa 500 euro, 1000 euro, obosani makambo nyonso oyo moto asaleli yo. Ozwi mbala moko, oyeba ndofinga motu asala yo. Je te conseillerais, oza mwana mwasi na okende mosika te, mambo ebele mpe te. Je te conseillerais, soki eza batindaki yo to yo moko ya mosu omela ye bimelamela, epesi yo retour oyo oloba mambo olobaki wana, zonga lisusu na caméra mpasi olobaki, s'excuse pa Ferre Gola mpo nzela na yo efungwama, okende osala carrière na yo ndenge olobaki ke okoli. Parce que bapremière apparition na na télévision ere olongwaki, tu parlais très bien. Du coup, yo mo mama obimi, bafutako te, oyo basalelako eloko te. Sikoyo bando ovanda kuna pwana. Faites très attention, Ruth Nzele. Il faut un peu revoir façon na yo ya komemaka makambo. Ferre Gola, c'est un grand artiste oyo motu moko te akokobima na télévision kaka boye, abandi oloba biloba, aloba biloko bayosala. Et puis tu sais très bien tie, oza koignore te ke oyebi ke ntango oleka oloba biloko wana, ekopesa mabe, ekopesa valeur ya artiste te. Mais lokola bino bacongolais, ingratitude eluta nango bino na kati ya nzoto. Non, il faut kaka naloba na ngai. Or ce n'est pas intéressant, ce n'est pas intéressant. Madame, ce mademoiselle, je ne sais pas comment t'appeler, il faut peu revoir ta façon de faire les choses. Ya koleka na efungwama, okende osala carrière na yo ndenge olobaki ke okoli. Parce que bapremière apparition na na télévision ere olongwaki, tu parlais très bien. Du coup, yo mo mama obimi, bafutako te, oyo basalelako eloko te. Sikoyo bando ovanda kuna pwana. Faites très attention, Ruth Nzele. Il faut un peu revoir façon na yo ya komemaka makambo. Ferre Gola, c'est un grand artiste oyo oh, mutu moko te akokobima na télévision kaka boye abandi oloba biloba aloba biloko bayosala. Et puis tu sais très bien tie oza koignore te ke oyebi ke ntango olingi oloba biloko wana ekopesa mabe, ekopesa valeur ya artiste te. Mais lokola bino bacongolais, ingratitude eluta nango bino na kati ya nzoto, non, il faut kaka naloba na ngai. Or ce n'est pas intéressant. Ce n'est pas intéressant, madame, ce mademoiselle, je ne sais pas comment t'appeler. Il faut un peu revoir ta façon de faire les choses. Ya koleka na télévision, démentir makambo ozoloba wana. Parce que ce que tu es aujourd'hui, c'est Ferre Gola. Ce que tu es aujourd'hui, c'est Ferre Gola. Namoni baapparition, batrophée, bani bamanzanza oyo eza batrophée ya libanda ne Ken Mpiana zobazoba aloba. Non, papa, bino boyebi batrophée oyo Ferre Gola aza nango. Ferre Gola moto ya buzoba te. Omoni ye tantine soki ya baKardashian nde babengaki wana, ye ndenge aza wana, soki actualité esili ye, aluki oyo akebimisa sapato, atie na aposte. So amoni actualité esili ye, atie. Donc baactualité na ye oyo ye aposta, soki aposte neti sapato, ale omona Ken Mpiana na moto ya likasu bazoba mibale babimi e sapato wana, ata artiste moko te akoka ngo. Soki avandi afa neti ya miniti oyo tozali na mama baauto-tune, autotune elie ye, elie, amoni autotune elie nga, soki na kokende wapi na suki Nzambe na ngai, na kosia na actualité, nasala nini? Ale akebimisa, akefilme batrophée mpo bato na ye bayaloba actualité esili bino, actualité esili bino. Mais ntango bobeta mpe masolo ya batrophée oyo ya bino, bobeta masolo ya batrophée na bino, pourquoi il faut bocompare yango kaka na ya Ferre Gola? Ferre Gola n'est pas comparable à vous. Aza unité de musique na bino te. Ye ndanga aza wana, Ferre Gola aza likolo na bino. Bino na ye égal à zéro, bokocompare te. Soki totia mpena mama champ, totika badélire wana bosalaka wana o autotune oni, botie mpena champ leader na bino yeyo Ferre Gola, yeyo champ, toyebi te awaya kutu te mbango akopakata yango. Baproducteur, bokenda wapi? Bosukisela biso no makambo oyo, botia mpenza paquet ya la bozwi ye wana, botie, bozwi mpe Ferre Gola, botie, bapapela biso kaka ata concert moko, ata o disque, mpo makambo yango esila. Vraiment, lelo nalobaki na koloba mingi te, nangaka nalakisa bino grandeur ya Ferre Gola. Ferre Gola a beaucoup fait la musique na biso, abeti bachant danger, bachant abeti etika bachef d'œuvre. Soki otel air koyobeta na Côte d'Ivoire, jeune aza kointerprete nzembo oyo ya un an, tala acha kala, mais ti lelo chef d'œuvre. Et puis ti lelo bachant na ye ebeta, ye abetaka ne bachant moko boye te kaka, non, abeta bachant kaka mikolo obandi concert, obeti kaka bilo ya mikolo, après quelques mois elimwe. Non, Ferre Gola kobanda obeta répertoire ne bande bande, ti lelo eza toujours danger, bato bakosepela nango kaka avec sa belle voix. Yo wuti so oyo wapi, ovandi na yo kaka boye, bonosaka na Ferre Gola? Non, c'est pas normal. Air Ferre Gola bandi makambo ya musique, air Ferre Gola osala basuccès, bino bozalaka te, boalaka te. Air wana bovandi kuna na makelele na bakaze na baguitare soki ndenge. Mais lelo oyo tout le monde se permet ya koloba na Ferre Gola. Si je m'attaque à votre président, parce que je sais que ye nde aotinda bino. Omoni, lelo naza un peu doux, naza un peu doux, mais prochainement ka nde tolobaki, otindi bato bafinga Ferre, biso tokoyaka mbala moko epa na yo. Otindi bato bafinga Ferre, biso toye mbala moko epa na yo. Comme ça, à partir ya wana okoyeba ndenge ya ogere makambo. Fi mosusu oyo asali te, babenga soki demer yo na oye na prochaine émission, nene ya soki nene ya kelokelo, soki kelekele, soki kelekele, yo mpe na koyela. Soki olingi oyoka na komwa Ferre te, il faut boyebaka ke le numéro 1 de notre musique congolaise, c'est Ferre Gola, le roi de la rumba. Bomonaka kuna na Côte d'Ivoire, apresentaka tant que le père de la rumba congolaise. Et puis soki botali kaka na nini na Côte d'Ivoire wana, il y a eu 2 ans passé, Héritier mpe akendaka kuna, le même présentateur apresentaka Héritier tant que le prince de la rumba. Donc roi ya rumba aza kaka moko. Donc euh, to bosalaka ba histoire te. Faut tosalaka makambo ndenge elongo bani. Nakosilisa émission te ça pour autant na remercier ba Gola tout oyo bazwi chance ya kolanda biso. Et puis na rappeler toujours likambo ya concert ya casino. Donc tosomba somba ba billets po tozanga te. Tozala biso tozala biso bato toza awa na France. Tosomba somba somba déjà ba billets po concert wana tozanga yango te eza mama na concert tokobina kitoko. Et puis nakoloba na bino bo bozela dynastie na harmonie maboko ya kofungwama. En tout cas déjà toyoki déjà ba quelques ba chants en tout cas il y a du lourd. Il y a du lourd donc il faut tosepelaka na kozala na ba patrimoine lokola ba Ferre Gola eh, na kati ya mboka na biso Congo parce que ye soki aza te musique ya Congo ekufi. Musique ya Congo ekufi je vous dis. Nakoyela bino nsima mpo namonaki neti kaka o oh, boye na boye masolo ya autotune ekufi. Venez encore nous vanter votre autotune. Boloba o oh, bino nde bozalaka complexe ya Gims. Biso nga neti nga boye nayoka musique nayebi ata nzembo ya Gims te. Je suis ici en France mais nayebi nzembo ya Gims te. Nayebi ye mpe te. Bino nde boa ba complexe ya Gims. Bino kasi soki Gims ayalobaka eza instrument nde biso tolobi eza instrument. Se Gims ye mpe ayebi makambo te. Autotune eza logiciel toyebi yango boye otikala kaka bongo. Soki Gims ayebisa bino etikala instrument etali bino soki boa convaincu bino mo etali bino. Donc biso kutu etali biso te nga kuna nayebi yango te. Oyo ba oyo boa ba complexe ya, ya, ya Gims okwa Gims alobi nde bondimi. Nana biso ke tondimi. Yo Ken, yo Mbuta Libaso. Nana esimi ke tondimi. Po Gims alobi. Allez-y vous acharner à Moombi kuna nde bokenda kosakana na ye moto atikela ye bino. C'est pas tout le monde. Hein. Je vais vous revenir après. Bonjour na ba Gaulois tout. Oyo bazolanda nga na minute oyo bonsoir na bango mpe kolanda nga na pokwa. Donc tokutani lisusu prochainement. Totia ba points sur ba makambo ka nde tolobaki tovanda calme. Omeki lisu likolo ya lisu. Toleka. Global TV depuis Moscou, yo yebi kaka mboka Kim Jong azala. Abonnez-vous massivement na site Kitoko Global TV.